Oui, allô chérie. Bonjour. Biloko natindaki, mbongo natindaki, ozwi déjà alors? Oui chérie. Nazali mbongo yango otindaki. Bon, mposa na ngai ezali kende déjà na Libongo, ose renseigner, oyeba masuwa nini oyo ekóma le 14 février. Masuwa oyo ekoma Kinshasa le 14 février? Oui, jour ya Saint Valentin. Poani chérie, pourquoi? Nalingi arrivée na yo ezala le 14 février, nde okóma na Kinshasa, kokutana na yo mbala moko, tocélébrer fête ya Saint Valentin. Olingi kana koma jour ya Saint Valentin? Salela ngai suki moko ya kitoko. Oui, ezala kitoko makasi, mais nalingi suki na yo mpe ezala rouge noir. Ah, na suki susu natia ya rouge? Oui, lukata suki moko boye ezala kaka, ne fût-ce que ezala rouge, rouge edomine, et puis ezala ata na mwa noir moko moke. Avozoka chérie. Oui chérie, nga déjà nasombi déjà bilamba ya rouge noir. Oui, nasombi pantalon ya noir, chemise ya rouge et puis cravate ya noir. Ok chérie. Naza na bato moko baza mpe baza na posa bamona yo, chérie. Willi Mwanga, motema ya Ormeline Luzolo oyo ya Allemagne, baza awa na Kinshasa. Posa na bango mpe eza kaka bamona yo, chérie. D'accord chérie, bisous. Mais na otinda moto oyo akozwa yo, hein, chérie. D'accord bébé, bisous, bisous, je t'aime beaucoup bébé. D'accord, je t'embrasse. Alobi mama na basali, osala combien d'heure? Ozoloba yo moko, voilà kindoki. Eloko elakisaka penake yo moto olie tata na yo, yango pena moto elakisaka. Boni boyeko, nazwi biloko, bilamba nyonso ya Marina, badeso ya nyonso, natielaki yo wana osokolela ye. Sokola basali ndoki, noki okenda kosukola badeso ya Marina. Boni boyeko, olingi olingi nafinga wana Marina, moto aza na mama na ye na ndako, yo oza na droit. Mwana mosala sizosela, soki sani moko epasuki, nazoloba omoni, soki sani moko epasuki, okozwa adresse ya mama na yo. Sukola osala na okende yo minute, bilamba Marina ezozela yo. Yo moko omona moyen, soki bandeko mama na yo. Nzambe asalaki ntango liboso akufela mama, Nzambe naka papa na ngai omakomoya kwama boye, Nzambe. Papa, pona olingi limbondo te? Olingi limbondo te pona esali nini? Alobi wana ezali nani bato kisangani nani lokelie oyo balobaka soki lifolototo soki lifolototo te lilokiele soki bonda limbondo eza ya bato ya bandundu. Oh. Oh, kasi yo oyebaka no te papa. Ngai nakasi bifolo toto ezala baluba. C'est vrai, ngai nakasi bifolo toto ezala baluba. Oyebi mpe batetele balinga yango mingi, balia yango mingi na loso. Merci, ngai nalingaki nasenga yo nde merci. Papa, ngai normalement nalingaki nde nasenga yo merci. Lelo soki bana oyo bakomi na valeur, ezali grâce na yo. Lokola okamata yaye ne bango, na nsima ya yaye ne bango, ezosala biso baboti ne na baleki ne, tozo vivre ke na nsima ne yo. C'est génial. C'est génial. Lelo il s'appelait Bitili niveau akomi soki ezalaka na nga moko kitu kima moko penza iloko te yango nayebisaki mama na bango nalingaki mpe baza na lemekisema na ngai ezala na miso na bango tala tentire na nga kabata oyo mobali metiola kula nga dadine. Nzambe apamboli yo abakisi yo il est nde tosalaki il fallait batumela nanu fallait tobanda na libo libondeli mais lokola si tobandi omela meme Jesus akabulaka vino hein totiango na konzi vino tobondeli. Mama Sas. Mama. Mama papa na bino heure moko bolandaka moto. Il fallait abanda na losambo. Zulu, euh, lokola ba coordonnées nyonso du jour ozwaki, zwa na photo oyo. Comme ça, euh, soki okomi na libongo, à partir ya photo, o reconnaître ye, zwa numero na ye. 089 089 88 58 411 411 089 88 58 411 kombo na ye Fifi Lien. Mon cher, rendre nga vraiment service oyo ekosala nga vraiment esengo. Nazoki tala mwasi na yo. Vraiment. Nasala oyo nyonso esengi nasala. Vraiment. Mwasi kitoko. Nga donc nga nazozela ye kaka boye donc yo sala nga mpenza service oyo osala nga. Eza te nazokoka kolisa nakende. D'accord. Na libongo oyo ya ndolo wana. À tout à l'heure. Hein? D'accord Zulu. Bon nga naza nano na chambre wana nazozela o. D'accord Zulu. Bokanga porte bon poani nayebisa bino so eboni boya bozela nga ti. Niki, Niki. Nini yango? Okokoyoka soni te. Soni ya nini? Soni ya nini? Pona koya okoko kamata te liputa te otia vraiment. Liputa nini papa? Nauti matanga maître Bajar akufi. Bon soki owuti matanga ya maître Bajar il faut okenda bwi na matanga ezali solo. Nauti kotuta na boye nakuta ata souci te mwana ngai atuta navandi. Ofingisaka biso. Ezaka nini yango? Ofingisaka nga makasi. Nafingi yo ya. Naleki soni na botama na ye. Infection bakolo. Papa na renverse ni tika makolo na yo ezwa mopepe. Niki. Nalobi telema yako vanda. Modèle oyo vanda pembeni na beau frère na ngai oyo mabe na sali. Papa nini? Eh. Ah papa, papa osala boye mpo nini ko? Efinika na makolo makolo nyonso ezomona. Nafinika nini yaya nalati jupe na ngai eza bien. Eza bien nzoto nyonso na miso pa frère na yo. Na mobali na yo. Mais nabombi nzoto boye obimisa ba buibui ke esala ngo pa chapelet papa. Ah. Eh. Niki, mami, Niki opesi nga soni ebele, osambwisi biso. Tina ndako ya yaya na yo. Est-ce que okoki kobanga ata semeki na yo te? Mais oza ni na biloko na ya ndambu ndambu wana. Bilamba na ngai kitoko mama. Zala mobimba oyo oye wana bato baotala yo baotonga yo mama mwana ngo oyokaka soni te. Kutu nga bazokumisa nga na nzela bayebisi nga tala nalati bien nalati kitoko kaka nde nasali harmonie boye mama. Papa. Mama, nakanisi na age na ye boye, semi vantu wana. So tolobi lelo tokamata fimbu tobanda kofiakula po tocorrige, eza mpenza na ntina te, mais tomeka kovandisa mpe totalisa moto kote ya malamu na ya mabe nde ekoki kosala mwa moto. Mais na heure oyo tozoloba yango boye na kati ya wenze, Papa, nazomona kufa na ngai. Kufa na ngai, souffrance eza nde mama. Quant à toi, yo mpe yeba ke ce sont des parents, bazoloba mpona bolamu na yo. Gloria, olabi te? Sœur na ngai, nakende na cuisine, azablo nalia. Ah, moi, chérie, tu me manques. Yoki mwana suka mwana mabe. Nda baloba ozolia. Olambi bien. Félicitations. Comment comment? Ezala so bafélicité obona besengo moko boye, baplaisir moko boye. Bon appétit, bon appétit. Ah oui. Ah oui. C'est malembe. Maman, bango nyonso opesi bango na université bazalaka biloko baliaka esa bango bongo baliaka biloko moko na université mais ebele mbongo bamemaka. Boliaka nini? Question yango yango wana. Matuna ye nde mona biso. Très bien. Nazalaki na cours ya professeur yango. Moto apprend ya professeur na RDC. Non, nafuti, mais professeur tozeli cours. Nalingi baje na yo te. Ezaka mwana moko oya na nga. Non. Cours faki cours ne apesa biso lelo cours ya management. Biloko ya kolia. Nakoka te. Ona wadesa. Omwana na problème nango makasi. Depuis, oseke nalia yango te. Tante, eza mpena oyo nayeli ya te. Tante, na ndako toza vraiment na baproblème. Ntango papa azalaki. Harmonie oyo ezalaki na ntango ya papa na namona yango sikoyo te. Non, nayebi te maman alakisaka Belbis elongi mosusu ntango papa azalaki après papa eloko akokosala ya Belbis nga moko mwana nazosepela nango te. Akongo te Belbis ba mal à l'aise moko lelo ekomi nayebi te soki problème nini ekoti na ndako entre maman na ye Belbis. Toza vraiment na problème moko ya makasi ya Belbis ndenge aza boye aza su à l'aise te na ndako mpo na maman. Soki nafingi na tongo te na midi ezanga te nakolala kutu mpo ya Belbis alala bien mpo mama de alalaki yango ye akoti na chambre alali bien. Echapele moninga na ngai na oyo tobeti debale na kala awa Jess Akim abalaka na France moninga ya Ginette Dikando abenga na tongo ekamwisi ngai. Ça fait déjà 5 ans yango elekeli ngai. Na 5 ans na moninga abali. Akomi parent responsable. Yo owelaka biloko ya fufu. Biloko ya ndako. Na biso mwasi ndengo. Eh! Bodolati ya yo. Eh! Bodi na nga batindenge bana na takaza. Na lata. Nga pe na lata esepelisa. Yo yo lata ngo liboso na nga na ndenge. Na takaza yebi yo. Ta pesaki elamba na yo. Ya Nicky, soki eza ya yo te, olongoli c'est tout. Eza ya moninga, pesa elamba na ye. Po lelo toboyi makelele na lopango. Toboyi toboyi, esepelisa bapesaki ye. Oyebi bino ngai okamwisaka. Polo oyo Nana Takala atindelaki yango nde ngai. Yo lokola nde ozalaka hypocrite mama Marie ya chapelet oye nango olobi ya yo ya yo ya yebi. Atindelaki apesaki yo nango. Ayebi yo. Te ayebi nde yo. Aka ta soni te osuka kaka na ba jupe milai te na kaka kosola. Caractère na yo pena tindela yo, caractère na yo. Na caractère na ngai nde sepeli. Mama, ata mbala butu butu botutu ne nyonso ya zela mbala nga sika alati yango. Mpona botutu ne ya tanga nzoto. Na lingi na lelo na ngai te alonga te. Papa! Ga! Rolly! Oza nani? Na maboko na salite ozosimba nga. Nouvelle vague de vie. Kozanga na minioko na mema yo bole. Regarde. Kobosana RT, chaque vendredi na 18h05. Nouvelle vague de vie, attention banga l'État. Vie alingi nini na mwana nayebi te bebe so tika ndako na ya tata na ye ntango ni vie alingi motu na nge elala to nini alingi aboma mwana wana. Maman calme toi d'abord maman. Ndeko se calme te wana mwana ndeko na mama kina ndeko na mwana ya liboso. Maman na mwana nga kuna trop c'est trop. Maman te maman non. Ah. Lorsque bapesi yo message ozala agité pourquoi? Nayebi mwasi ya ndeko na nga boyebi te bino boyambana lokola ye. Nayebi vie ya Tito bala Tito kopo nayebi motema mabe ya vie ya. Problème eza te. Nayebi ndenge akuta mwana nga na libala ti lelo nde mwana akomi bongo na souffrance na souffrance. Maman problème te. Yango nde esala ke noko tika maman olia. Bien sûr. Po oyo aza kuna bazaka ndeko na bino ya makela bino ezo souffrir. Emel tala bino bozolia à l'aise est ce que ondimi na nga nde naza nakokosela mama aboti nga makambo. Non tobi mpo makosa te. Le problème c'est quoi? Moi lorsque pesi message oyo nga traité le mal eza nini? Maman nayebi ye très bien. Akati meme kolia et atomboli ton asiliki mbala mwa s'enflammer. Non Emel alobi a réagir bon parce que ayoki pasi ya bomama. Ya Sadam, d'autre part osali mabe, toza na table tozolia. Police ata moke tosilisi. Mabe nini asali? Mama. Mabe nini asali wana? Apesi kaka rapport ozoleka epai na bango, mama na bino amona nga. Mama s'il te plaît. Mama na bino akomona nga mpona ye ko aza elombe, nga mpe na ye elombe koleka ye. Lobi nga kozala ndako. Oni okila mama boye. eh? Mama, oyebi mama bien, oyebi mpe tantine bien. Oza mwa mobali, nde bozokende boye, maîtrise bomba Oyebi mama na tantine nde bazala. Yo kende na yo. Tantine mpe boyebi Yana lukela tantine, yo kende na yo nga na ola. Maman. Mais likambo nini oyo kozala agité boye maman? Likambo nyonso ba verifie. Donc bino so bofandi kote moko ba maltraité bino Bongo so ayebisi message ya mabe. Ndeko na yo mwana ya vie, makambo lelo ba bongo mobali. Non, akopesa mpe message ya mabe. Yo mayele te. Mwana vie ayo okosa vie makambo. Omona ngo wapi? Maman nga makambo so Nga mama na tongo tongo lobi amona makambo. Mwana vie ayo kosa vie makambo mona normal. Ba ma tata ndeko na bino. Eza ndeko eza ndeko na bino eza ya tata na ye. Vie komona ya mwana tila suka boye te. Mpo nini? Eh, Mama eza mama akufa vie ya moto alingi na papa Dita, toza à l'aise te. Emel, jour sœur aza konja non na biso. Non, parce que kolinga oya epa na biso te yango esala omona makambo eleka te. Jour mosusu oya tolala ata journée moko. Nana kaka azala na ye esepelisa akopekana na bato neti baniki lopez eh, ye ma marie ayebi ye te nalati yango na nko po atindela yango aolongola masi zalaka no yaya yo biloko ya chelma bandi olata te chelma bandi opimelo eloko mais comportement no bizarre jamais natika komona yango epai ya jeune kosala yo eza nini olukaka kimia na ndako te mpo ya nini mikolo nyonso makambo mikolo nyonso koloba lelo nazwi tension likolo na yo noki ofanda kimia te nalobi na se repose moke kaka koganga koganga eza nini eza eloko ya leki na yo soki ozwi yango olati mabe eza wapi ozolobake nalati na nko mpo yo mimonaka oza likolo ya bato nyonso keba eh, na autorité oza nango likolo ya bato oyoki lukaka kimia yo ozolobela nga loyenge te okokisanga na loyenge toyebi ke nga alingaka na loyenge merci merci na loyenge koleka kutu ya bino yo loyenge na salite wana oza nango ya kindumba olekisanga ntango na okei na ngai kende nango kaka omoni yaya ke nango Vagabond mpenza ya solosolo. Donc aza na esika te partout eyenga yenga yenga kaka. Yo yo loba na ngai makambo te. Elakisi nini? Elakisi nini? Elakisi nini? Kende, kende mama kende. Esepelisa mpe ebongisi yo te boki mpona biso bachapelet ya pamba. Bomolo e. Osisi makambo nyonso banda kosala kuna? Ça va. Yela mai na nzela. Biso mai. Eh, yela mai. Oui, ça va. Merci. Esili obe wana madame. Te, sinon. Kende kobakisa ye na kati te. Te. Esi mama. Mais nalobi eh. Tomolo. Nayebi te. Otumbelaki ngai Thomson. Naza besoin ya Thomson na ye te mposa na yango makasi. Nasi nasali mayezi nyonso mpe nasi na grillaki yango ekuna na nini? Ça va. Ça va. Ça va. Ça va. Non, zala libanda tala motuka na tika. Ça ne va pas? Eza nini Daddy? Hein? Depuis quand yo koma ozonga heure? Hein? Kotala nga bongo te yebisa ngai. Nalobi ya mon amour. Bango mosusu otalaka ndenge okoloba na mobali. Ata soki balobi soki ndenge nini ndenge nini. Nanu kutu mobali avandi te. Obandi deja koloba loba boye. Daddy, omoni nga metance. Nayebi te. Omoni ba jeux ya mike mike obandi osala. Hein? Nasi na comprendre yo très bien. Ah, Titi! Titi, Titi, Titi! Eh, ma Titi, Titi! Fulu! Ma Titi! Fulu! Matiti tiriti tiriti. Matiti! Fulu! Matiti ya kabwaka. Matiti! Oh, matiti! Titi titi. Bwaka matiti! Titi titi. Oh, matiti! Titi titi. Matiti! Nayebi te soki ozoluka nini libanda dadi donc ndenge nga naza boye nakoki na yo te oh. Couple na biso mibale soki totelemi boye baolula biso te oh. Eh, dadi mama ah, ah, ah. Sois posé chérie tu sais bien que nga nakozela moto ya makambo wana te yebisa yango ayelanga eloko namela na pema asolaka na mobali boye te yango omoni bino bozoka te mabala kaka oza na mobali na yo ya aucun problème mobali nana mivandisi te mbala moko eh, nalembi bona boye ozozwa libanda ozokanisela mabe nga naza mwasi omoni biso basi donc nazo sentir déjà que non eloko moko boye eza kose passe na libanda peut-être yo bani s'il te plaît nani nga na batu mabe te je te dis vrai mon amour mwasi alekaka azwa boye te so omoni mwasi abandi bazwa boye seke ye mpe akomi na mwa banongonongo mobali aye nano apemi kutu te mbala moko eh, nasala zuwa te Donc ozo trouver ngo eza ngo normal dada. Ah non. Hein? Tala na okoka boye te pardon. Naboyi na ngai. Ah, Naboyi na ngai. Mwana. Hein? Esala ko bien soki nazolela. Esala ko bien soki omoni que non mettons azobimisa mai ya misu. Donc yo sepela. Ozolela pour quelle raison? Donc otuni kutu te maka d'abord eh, nde toza boye bavoiture ekomi ebele na mboka embouteillage ezali bazobongisa banzela oyebi eh? Mais ba calcul nyonso te eh okomo dépenser ba heure dadi oh te te na ko déborde na déborde ndenge nini est-ce que na ko déborde na l'air ka boye pour na c'est pour na Arnaud te dadi. Bonsoir. Ah, mon fils, ça va? Ça va bien. Bien habillé comme ça, ozokende. Nauti cours na kokoma kaka sikoyo nde mpe nayoki yango na bileko. Ba nzela ozo tia na suki oyo eza makambo ba sami mokili. Yo oza sami mokili te oza garçon ozo tanga. Mpo na nga moko ton père makanisi eza na koti na école de foot parce que na bale bato bazo se retrouver. Hein, Marie ozo tanga kuna mais na bale mama nayaki olongolaki te tika ngai. Yo ozala bongo. Eh, s'apprêter tout ça un petit tour. Obima obima okeye wapi? Eh, Daddy. Mais mon amour, nazoyeba te juste ozolinga ocree nini na kati ya ndako. Nga naza mwasi na yo dadi se place kokende ezali toke biso misato mabe eza te. Est-ce que mpona kokende eza problème? Mpo soki tobima ngano est-ce que ya ye problème? Soki tokobima ngano soki tobima na mwana na biso olobaka chéri bon on part ensemble. Est-ce que komi bobima bokende wa? Pourquoi ozolinga otielo moko? Olobi bien que non abongama bokende mibale. Nga naza wana tokende biso. Mon amour tu la vie hein. Tala mama tobalanaki pour le meilleur pour le pire. Ntango nangi nabima na mwana soki yo s'intéresse na olobaka chéri on part ensemble. Pourquoi ozolinga ocree nango neti likambo oyo eza na kati? Na cree nanga likambo moko te ya otina mosala na tuna problème ebelebele kolobisa lobisa na ye na kati ya ndako nazozela tendresse basima mwa mandefu yo kote tendresse komi wa wa wa. Kasi yango okomokende luka libanda ti. Eza nini? Tendresse yango napesa ko awa otonzi yango te. Oyebi mikolo naza posa mbongo makasi. Osala nini? Po nde ba tailleur baokemba esanga bien te. Po fallait napesa ye mwa mbongo moko boye babika yango. Nde nakende jour wana nde namoneli ye bango esali nga mpasi makasi. Ndenge natangisa na mayi na miso. Yango moni faut naluka kaka mbongo po ke napesa bango. Frija. J'aime Taylor. Nalinga Taylor na motema na nga mobimba. Dès que naomona mai miso ezotanga, nga mpe naolela na kati ya motema na nga. Esanga bien te fo kaka mbongo nakitisa Taylor. Marina, omoni mobali ya combien de fois nakoyebisa yo ma copine? Boza bien non? Ta ndako ovanda, biso toza bandako ya boye te. Mobali kolinga kopesapesa mobali mbongo te ntango akozwa abwakisa yo. Eh, Vrisha, oyebi ke ntina vandi naoki bino tu makambo to bolobi ya normal tala tika moto alingi mobali na ye eza bolingo na ye nde moto etindi asala bongo yo soki osala te ye asala yango mpo na bolingo soki Taylor ozala ozala un jour ke akobosana Marina wana etali ye. Yokutana kimia bino mibale nde bozali waka ba les de même plumage. Moni ngai ye. Ngai nde nakoyina sa bakelanga te mpo napesa mobali. Olingaka te. Marina ndenge oza na oza bato bien balandaka yo. Pourquoi pas vie na nga refi kota auti outa poto awa mwana France aye awa sepeli na Marina ye na ba bagage ya bien talaka ye mo le japonais. Marina tika mofuja olinga te mpo soki olinga na bolingo ya solo osala action. Epuis komokota bakamolo te na chambre Marina. Bayokala ngai. Ekoyi matanga to ndenge soki to biso nyonso tokomoyela eh, mon cher ah. Tolela toni mpo soki ezalaki nakendaki te wana nde bongo omonaka ata zulua zulua aza moto mabe me nakei nga moko na kati ya libongo kuna naluki partout namoni na fille te natuni partout lewis hein? Leslie partout natamboli na kati ya libongo wana mwana mwasi wana aza te ngai nde naza boye partout kini mombe eza kini na ngai ya place moko te moto alakisa ngai ke zulu akozi place boye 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 ngai monaki luka mwana mwasi wana igor Do erreur congolais asalaki il fallait apesa photo à partir ya photo ngo reconnaître yaya pada bobima na naoso na moleki na bobima na siko likambo moko koloba na nga te bango to bavandisa marina. Mama kopesa te tokei na biso toyebi oyebi heure tokutanaka Sawa, boke malamu. Bobima na nkona kota maloba na bino te bobima. Kuja kuna te. Aolela. Oui. Tobeta lelo. Kasi yo oloba ti Marina. Marina leki na ngai. Ekero pone yango oyo. Eh Marina. Ah, yaya, tozaka biso mibale Marina. Nga nayebi yango te. Marina so omoni ti lelo nga ya na yo. Ti lelo nabota. Jeriko amona ayebi papa na ye te. Yo moni moto ondima kobota kolokota zemi biloko. Nalingi te yo ozala bongo Marina. Leki na ngai. Ekero namoni baobima awa nasepeli na bango te. Borde aza mwana moke te, apesi nga foto, apesi nga makambo tout na mbongo express to ya ti awa naluki na foto mwana mwasi banini tout eye natala elonga bana ya mwana mwasi wana namona mwana mwasi wana te partout bato oyo bazalaki te ntina bapêcheur natuni bango omoni mwana mwasi aleki boye te rien la police mwana mwasi boye aleki ya rien sikoyo nga sikoyo nga ndesi naza boye nakozala contre boli ya nini te namoni mwasi ya boli naleki mwasi ya boli Zulu est oleki ti na DG na DG baza na manifeste ya tous les voyageurs oyo bamataka na masuwa baza na manifeste na bango faut passer na DG otali liste babengaka yango manifeste bakombo nyonso ya bavoyageur ezalaka na kati est ce que okomi na DGM? Vieux, nayebaki yango te, mais nayebi réalité na kuna ka bayebisi nga ke un ba pêcheur balakisi nga. Faut que kuna DGM na tuni bango tout. Mais nga nazali na photo ya mwana mwasi wana. So namoni mutu nayebi. Na carrément nakoloba ke nakomona ye mbama boye ke naoluka ye yo. Vieux, depuis le matin ti heure oyo naozonga nde yango oyo. Nayebi soki namoni mwana mwasi wana te. Zulu. Esala nga mpasi. Napesi yo bacoordonnées nyonso. Mwana bato awa aza na famille te. Sikoyo ndenge amonani te wana, akokende wapi? Yebisa ngai, yo ozala na place na ngai Zulu. Soki ezalaki yo orendre nga service oyo yo orendre nga lelo, elingi osala yo ndenge? Ye nde efayebisa yo, ntango mosusu avoyage te na nimero na ye mpe ezoleka te na nimero na ye opesaka ngai. Napesi yo bacoordonnées na ye nyonso, napesi yo même photo na ye, napesi yo nimero ya telefone na ye. So nimero ya telefone ezoleka te, il fallait otala na photo ndenge ya Paris. Ayebisi yo bavoyageur nyonso bakombo na bango ezalaka na manifeste na DGM. Seke okomai nao na DGM te, mposo okomai na DGM, banga bayebisa yo liste ya bato oyo bakotaki na masuwa yango oyo. Yo oza plus âgé que biso. So mama oya na yo na conseille yo te kolanda mama te. Sikoyo olela nini? Mama abeti yo? Nalela te. Est ce que mama abeti yo te? Sikoyo nini? Po Marina, songa ya na yo na conseille yo te, moto mosusu aconseille yo aza te. Marina, nalingi ekiri oyo liso na ndako te. En plus na chambre. Yo moto banoyebisanga batonga na kotambola bango to batonga na kovanda. Marina, wana réponse ozongisela nga ya. Mais nazozongisela yo mpo baninga na nga mo nasepeli na bango. Sikoyo yo moto wanopekisanga. Marina, ya na yo. Marina, songa ya na yo so na conseille yo te, moto mosusu aconseille yo aza te. Marina, yo nde oza na ta kopa pamba, olingi kosimba te, basani olingi kosukola te, wenja pamba kutu nakoloba wana te. Nakosa mosala na ndako te, osila mpe oza ndako. Elamba na ngo kutu oyebi ata onika te. Sikoyo yo na comprendre yo te, oyo conseiller nga to bolamu na yo. Lelo mpo okobala, otikala boye te. Kasi okobala nyonso abotami akobala, okobota, oza mpe na ndako na yo. Faya kolala misala. Zela na ya belle, ya belle biche. Omoni ndenge oza, okomopesanga bisiko kanda. Ozomona mpona loba na nga mabe te, nalingi na ngai te. Baconseil mabe. Baconseil na yo, bomba yango mpo na yo. Zwa baconseil na yo, bombi yango, topesa yango mwana oyo okenda kolokota nga te. Papa! Ga! Wally! Oza nani na maboko na salite ozosimba nga? Nouvelle vague de vie. Kozanga na minioko na mema yo boli. Regarde. Kobosana RT, chaque vendredi na 18h05. Nouvelle vague de vie, attention, banga l'État. Omoni Zulu, esika mona azoyebisa yo eza boye. Omoni na masuwa, plus de 5000 personnes bazala na masuwa. Est ce que yo okende na DG? Soyez franc, naza vie na bino. Oye Broli, oye na mwasi ye amibomaka. Soyez franc, oyebisa biso réalité. Okendaki na DGM ou pas? Bon. Mpo soki okende na DGM, baolakisa manifeste, liste tous les voyageurs. Yoka tuna bato ya bwatu, bato ya bwatu basoki le fraudeur, bango masuwa eza awa ezocharge awa, ye ake na bwatu pembeni, baza na manifeste te, baza ba pêcheur. Esoso vérité, esi okendaki na DGM ou pas? Bien, naza na bref. Oui. Nakende na DGM. Nazali mpe na idée wana. Voilà. Mwana bato. Nayebaki yango. Akende wapi? Mwana bato ayebi kini te, eloko te, akende wapi? Je le savais. Olia na raison. Je le savais. Olia na raison na yo, oza d'accord na te? S'il vous plaît, Broly. Loko esimbi nango te. Nga mpe ye ti. Nga nanga mpe na mobali te, nga nanga libre. Peut-être koza Nzambe nde moto alingaki naza pembeni no, mpona longola souci. Mama sike bakisa. Eh. Wow! Eh, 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 eh. Evodi okobima na ndako na nga. Nobima nde ni bebe na consolation na te. Nalanga libre bebe. Okobima na ndako na nga nalobi. Obima nde ni bebe na Avant que natomboka makasi ya makasi okobima. Telema bima kende. Boli okamisa nga nalanga. Nalobi bima kende. Evodi. Evodi otiaka nga motema. Ta mosusu. Alibima. Bima, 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 bima. Momo moni oyebisa motu makambo wana bolingo ah. Température ezoloba eloko te. Oh. Donc makambo oyo nyonso oyo ekomela nga eza sulu moto aluki yango. Sulu yo moto aluki nga makambo mpo evodi akoma koloba na nga basalite boye. Nga nakolinga evodi. Nga nakosa mobali evodi. Rolling. Nayebi te soki tokozwa mpe mwa patience pesa mpe temps peut-être après quelques jours deux ou Mais sikoyo Igor, kopesa temps c'est pas un problème. Lelo aolala wapi? Aza na famille te ah. Fifi aza na famille te. Lusevo, bato balalaka na beach wana. Est-ce que est-ce que ayebi na soki ezalaki kazalaki na beach nde Zulu na mona na kati na kati ya likongo Zulu ayebi bien ake na DG. Soki eh mon vieux, soki on raisonner bien et que la fille ya mayele akoki mpe na poste moko na police akolala mpe. Est-ce que ozali na mpe Baide oyo bino bo baide oyo bino boopesa oui eza mabe te mais Fifi ayebi Kinshasa ayebi Kinshasa te. Meilleure solution, meilleure solution. Biso toa ba master yo ovie na biso. Meilleure solution ezali. Oyo idée oyo de plus otindaki Zulu amonani. Toki mpe koede yo tokokende biso nyonso mpe tobandi kosala patrouille toluki partout ti libanda libongo patrouille wapi? Mais oui, c'est ça. Makombe eza na kino yo ozwa wapi? Mais na kaka koyede master na biso. Mais tolala mpe tolala ata mosusu akoyeba kobenga mpo aza na nimero na yo. Aza nimero, aza nimero. Aza nimero na ye. Nimero na ye, nimero na ye ya telefone ezoleka lisusu te. Ye aza na Je sais pas. Aza na ba yo. Ke mutu namoni ye te. Nimero no mpe ezoleka te. C'est là. Si, c'est que problème eza wana. Bamasuwa nyonso kutamaka eza na kombo na esifa yebisa biso akoyebisa biso kombo masuwa masuwa napesaki zulu bacoordonne nyonso napesaki zulu bacoordonne nyonso masuwa oyo amataki eza lokola komati na moto na mati na esprit de mort soki 207 na mati na quoi oyo oyo gouvernement biso gouvernement oyo biso na oyo transco transco idée lisusu toluka ye ata pendant un jour ou deux jours comme ça so amonani te topase message bainformation na baécran tout na ba eza problème te makambo nyonso boolobaka eza problème te mais problème na ngai mpo na butu ya lelo en plus mwana mwasi ya paris oza mokolo oyebi kinshasa malamu mwana mwasi apasse nuit libanda eza nde nini papa na masuwa moto asali soki mais na masuwa bato bazali bato baza ebele moto moto mibale. Batyaki bino bianderi na nsima kuna kosuka basani kuna kaka na moi boye. Ça va toi? Oza pelombe. Elombe oza wapi? Obanga nini? Obanga nini? Obanga nini yango? Eloko nini obangaka? Oza mwa nkonda. Elombe nga leta kukonda ko. Ye yango. Longwa. Sika. Mpe koyela nga so ba rapport te. Tosolaka na kina tamos. Ngai yaki kuna tamos olukelaka ba problème tamos. Pardon. Tamos yaka na kimia. Olingi olela nini? Olingi olela nini? Te natuni yo olingi olela nini? Tamos yaka na kimia bosola asali nga eloko te. Asali nga eloko te. Nga alobi eloko te. Elombe, beka mkonda kwa ye. Akota nde nalingi elobaka na porte. Te, nde nalingi nakola kiti na nde afandi. Mama nde nalingi. Po bana nyonso baza na kati ya ndako bana ya motu moko. Mama nana likambo. Me likambo soki oza nango yaka mikitisa lokola motu nyonso amikitisa epa na nga nga na mikiti epa na yo Therese amikiti epa mais vie wana eloko eza nango te likambo yango kasi likambo yango eza sikoyo nini nena apprendre yo ke grand frère na nga moto atiaka ozeli tu es un simple poche oyo ogardaki kaka bana oboti ndenge mama na ye mpe agardaki kaka bana aboti zwa bana nyonso ndenge moko mama ya bolingo kanga monoko kanga monoko na yo likambo nini ekwei likambo oyo kosenga bana oyo ngai na mema 9 mois na libumu na nga nasangisa bango na ekota buta nasangisa bango na eloko babokolokota libandi yo ngai na bomi ngai nasali yo likambo soki eloko nini okoki kobengela nga mpomba na bino asali ngai nalobelo te nalobi ata yo moko zala na place na ngai eloko oyo banda kosangisa ngai na mwana oyo esi ekufa oyo eza tata na ye ndeko na yo asi apola na mabele eske oyo ekoki kolongwa na ndako oyo te vi olobi ebele bana oyo oboti na mwana oyo bomemaka kombo moko différence eza eza te différence eza mama oza une simple poche na rappele encore nabi eh zela na ozoloba ebele vi ata na tomboka okoka na yo te différence eza nini obi différence eza nini mwana oyo abotami na ndako ya libala na mwana oyo abotami esika bato bayeba te baza ndenge moko te baza ndenge moko te esoyo oyebi te ke mwana abotami na ndako ya libala ntango mosusu yo osakisa na yo te mais oyo obota libanda ndenge ya bomoto yanga te yanga te ozofinga bibota bota ye nde aboti bango oyo balakisi problème eza te problème eza te mais tika zala boboto zala mama ya bolingo ya kozwa bana ozwi mwana en plus nayebisa yo kasi lokola yo kaka ngai te yebi na nga te seza moto opesaka kaka po oyimona ye alobaka eloko te sadaba oyo alobaka eloko te sada moto opesaka barapport sada moto opesaka rapport sada moto aye na ndako oui sada moto aye na ndako amoni ke ndenge ozo komaltraite bango ozo maltraite ya na bango eza normal te yango mwana liboso aya na biso te soki elaki abotaka moko oyo akobota lisusu te nzambe alobi na ye kobota mpe suki enge suka ta mosuka na fili mais soki nazoniokola enge suka ta mosuka na fili mama ye soki nazoniokola ye teresia mezwa ye soki ya solo oza mpena na affection ya ndeko na yo akufa zwa eloko ye atikala mokili meme mpa na yo information aza mwana ya mokolo ndako akodemere toujours kofanda na ndako akozalaka awa elongo natambaka yo te obangaka ni monene tia mwasi oyo nazali na place ono na tutie makofi aza mwasi mwasi omoni nde naye boye naza informe moto atemi pembeni na ngai nde naye boye na informe mpo oyebaka mwana bato ebele koleka bana oyo bota mwana ya libanda wana nani nayebisi yo ye ana badroit ebele koleka bana na ndenge nini naa mikanda na maboko na mpe fakofana na yo nde otuna nga ngai yo omoni wana ndeko na kobota tia kota mabe na kindumba na yo asala mizali ya maboko omoni ndenge nake omoni mwana oyo aza na badroit koleka na bana na ngai Teresia osutuka omoni nake nayoka rapport te okeka yo moko nakenda ye te nayebi koinforme yo nayebi koinforme yo nakenda ye te via ntango nakoyoka rapport retour na obomi ngai ekopikola ngai kasi na bana na yo tokei kayoto erreur moko ozosala terese ozokende yo wana okei okei mpe obimi ntina lopango yo nabomaki yo mama ngalobelo Yo, tata pasa mama. Yo dis tata l'autre. Toi tu connais ton père. Tu connais ton père. Papa na yo, mwana balabala fabata nika oyo bana onika zoba pamba pamba ti lelo ozokende kozwa courage tata mosu naza kokosa kesalelo. Nasala yo nini? Mwana na ngai ya bolingo, bebishi na biso, eloko yo osalaki eza kaka moko mama. Kabola ngai na yo ko. Tia mondelu katikati na biso mibale ko. Ye soki Therese aza na affection na yo lokola azoloba. Kanga biloko na yo un bon matin, kende epa na ye ko. Delivre nga ko. Limona, oyebi cercueil nani cimetière bakundela ye bien. Akufaki yo ozalaki deja mokolo. Boni bozoba makasi boye ko. Nakoya kobeta yo. Zela. Kasi natanda nazelaka yo wana. Yaniki tozela yo e. Tozela nde yo. Mama te moyo okoma kilo pa. Toke kasi. Niki, mama na ngai, eza nini boye Niki, ozopesa nga mpasi ya modele oyo. Eh, oyebi bien ke tozokende nde eglise. Est-ce que eglise oki oke modele oyo? Boye mpenza na eglise Niki yo obongisa koki te eglise oyo asongeli bilamba na oyo. Kasi nabongisi leo kuna alati manche longue, naboyi kotika maboko libanda yaya. Eh mama. Ye Niki bongo sikoyo mipende nyonso libanda. Oyo mipende yaya. Eh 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 tala. Lutika ye Niki. Eh, lutika Niki, lukenta, lukenta na bino. Tokende ndenge kokenda te. Papa na raison, boye église ça ne va pas. Akotikala te. Achanger parce que pasteur Charles Elesi alobaki nakende na ye na église asolola na ye. Na mwasi Lukenda, lukende. Nga na préfère Hugo est naokende kuna volonté na ngai. Po Feli Mupudi mokonzi ya mwana poto solo azozela ngai na to tokenda bino nasilisi nake nzela na ngai mabe eza. Nalobiki bino lukenda na bino tala Nick kumeka kobima na lupango te. Papa osali nini? Okende na nga te papa. Mais mpona banzela na nga na okende. Niki yebaka eloko ozosala te. Nasali nini? Na makambo ya Nzambe. Makambo ya Nzambe bakamataka yango arenjinti. Makambo ya Nzambe ozokamata yango alarenje. Alanger lisusu. Niki ozali une grande fille nakoki kotanga yo te na beti yo fimbu tuna kambo na yo litoi ni misu ya bato tata kulutu na yo simon luwao apesi yo conseil alobi bon lokola ndenge makambo na yo ya makambo boye yaka wena kabinda lokola bloc kadene ezofungwama okenda kosala kuna olingi makambo ya kosala te sikoyo finalement niki olingi nini okokontinue na bavile bon sikoyo selo yo nde ozala kokende okende na lingomba na eloko na yo ah, boni boye papa na eloko na yo baloba na monoko makambo na yo ntango eloko nini yango eloko eza bien abongisi yango Ah, boni ko otali mokolo te oyo oyokaka te makambo osimbaka na nzoto onapekisa bolingo oyoka te toza na bato toleta soko nazogangelaka yo bazomona ngai bazomona ngai so monoko na ngai evandi nye olingaka te opreferaka na manke bino mpo sepela esengo na yo ezali lokola okamati suki na yo wana otelemisa yango mopanzi lokola beti bisi kintomika Omoni Branly? Nayebi ye te mama. Ah, po Branly mpenza ayebani na ye te ou bien nini Nzambe na ngai. Proverbe tala ndenge toza boye mama nzoto ezali bien te moto eza komata lere nyonso e mama soki oza na mwa mbongo kima mbango na agence otiela biso mama pa moye tolali te butu mobimba mwana na ngai eh? E Esther, Esther kosala boye te tala moveve soki oza na mbongo te kende ata pa mbala Esther apesa yo mbongo komisa yo tiela biso mama toza kokoka te awa tala toza eloko te eh, mama toza kobenga awa eh? Tala. Ebongo kobiana malemi malemi. Tobebisaka pepe ekoki shimba. Eh! Eh mama mono. Eh. Ah. Aïe aïe aïe. Tala, kota kamata numero na nana takaza bitanga. Nabianga nana nana. Omoni ngai te na butu mama moto eza kamata nanu nimero tobianga nanu yango te anjali Papa, malade yango ebandaki depuis mbongo banda lobi Maman, nazoya, j'arrive maman. Combien ouais? Bongo nakotisaki soki ozwa deuxième volume na yango bato bakokanga nga na kopera nayebisaka bino nga na kopera natekaka vraiment obondela bozulu nga na obandi bozulu nga na yebi bien yebi lokola babino mbongo ntango okele ntango oya enge voli naza ya osepela eh. Po nga nga mpenza zulu akozi oyebi ke nga nakundela nakokundela na nyonso eh. Omoni na makambo oyo totyango na na makambo oyo ya nga oyo tobunda mpo na yo zala calme oyebi nga na rataka te nga na moto akude te so bale pene boye ta sati bien ekoti zulu soki osali yango ngevodi naozala nga mbongo nyonso natekaka na peshe so nandimi nakweya eh. Eh, nakweya zulu ah, zulu na ngai eh. Zulu sala. Te, omoni nga? Nga na rataka te nayebisaka yo. Nga naza Zulu alikozi. Yebisaka makambo na yo. Tisuka. Ah, oyi. Tuseko. Chérie pusana te mosika boye ndenge niko bebe na nkiti yango. J'espère nabengaki aye. Il faut aye esika nalalaka motema na ngai. Eh, mboli na ngai esengo mona yo bebe ata ozobwakisa na nga me naka ya yo bebe. Solo na regrete makasi soki obengi nga awa mpona ya okutana na Evoli na regrete makasi naomona ke Zulu naozala na bino tozala me boa na susi na nga te Zulu oyebi makambo nga naa nango oyebi makambo oyo ezolekela nga oza ku d'abord na problème na ngai na ngai nao nao tosilisi te natindi yo kende zwela nga motu ti lelo mwana bato azomonana te eloko mo te me ozobenga nga lisusu mpo na Evoli Evoli nakoyebisa boye Omoni ngai nakotikala kolinga yo te mpe okotikala kozala mwasi na ngai te ti mokili ti mokolo mokili ekufa. Geoffrey, problème eza awa. Mimi makambo ezosala jika. Tango lupango oko, nga nakotala kaka boye te. Natiaki linzanza moko na coin wana, natiaki lokola parabolique. Donc yango eza kuna ezozwa bainformation ezomema koto eza jika. Makambo bato etali yo. Toza lupangu moko. Ah te ya malolo. Tika biloko mosusu osalaka. Toza lupangu moko. Tala, tala. Omoni Jika, eh? Papi Jika, nga nabengaki Papi Ngana. Aza bogare, mais mwasi wana azonyokola eza yango na vie fo kobala lokola bala ye te azosala makambo na ko na ko na kota papi ndenge atambolaka ngo atambolaka na av na ye te nazoboya mokolo se kokota awa ekozala bien te tala mwana mwasi yango mpe namonaki danger te so mpe nazalaki ndunda matako mabibi oyebi matako mabibi na ndenge mabe miso te oyebi matako mabibi babenga yango na français lipopi ebotaka na kikosi donc soki ozokokela yango mai ezozika soki ozosubila yango ezokola. Soki olingi nakota prison tika kozala pembeni na ngai soki ozo continue kolanda ngai na nsima evodi. Nakota prison makala mpo na yo. Zulu, Zulu, makambo mosusu okoloba yango boye. Jamais vérité moko ebise mbala moko ezalaka te. Nasepeli na ye te. Osepela na ngai te mpo ani bebe na ngai. Ozala ndoto na ngai, rêve na ngai bebe. Naola naola moto naolota branli. E chéri naza ya yo atumba ogagne tomati likolo kiti branli naka ya yo. Mwasi ozolandela ntango mosusu aya na ye te, ntango mosusu akosano mpe yo. Parce que bosolola mwasi makosa yo ke aye nga moko nazoka makolo nanga kwenta kwenta ti kuna tikala yo tikala yo eza délivrance bebe ya délivrance nzambe asali nana susi na yo ngai moko ngai moko ti fifi azomata na masuwa tozosolola na ye ti bazoya na nzela tozosolola na ye ti akomi ti avant bakita na masuwa fifi obenga nga tosepela akomi tika na yo tika ezalaki c'est comme si yo moto osepeleka olia mbongo napesaki yo okoma na yo te bebe na ngai eza délivrance kotungisama yango te problème eza boye evodi nakotikala kozala bebe na yo ata moke de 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 nakotikala kozala mobali na yo te et de trois soki ocontinue toujours ya kozala derrière nga okoki nakota prison. Chérie, nayebi ozokende eloko oyebi naobanda nanga mwasi naokamwa ntango ekozala koya mwasi wana mabe moko elingi ekomela fami eza badelivre yo abimisi brenda liboso lekala ezo brenda mwasi wana atikala koya te ngai nayebi kati ya kwa kini oyo mwasi wana namoneki ata kutu yango Akozala dini te kozala mwasi ya papi. Nazo biso verite la. Akozala dini ya kozala mwasi ya papi. Po azo azo. Bonjour, bonjour. Oh, bonjour mère Mimi. Geoffrey. Oh, mère Nana. Obimi te. Te, na ma mère mwana soir. Obi ke lio. Comment on soit ta loso la tikela. C'est bon mère, akoma. Et au chauffeur ngo. Nayebisi yo epuis mwana yango mpe akozala na réseau konyokola pipi ya koyokola pitie na ye kotiaki miso mipindi lokola moto alati baba oyebi bajoueur ya kabushkor bakosala yango osentiri pene kwisi papi ngai nazongele mawa mwasi ya bato lupango ngai naza lokola journaliste yo wapi ya wapi biso futela bango bafutelaka makambo na bango te yo teya bango teya ye yo nde mosali ya nzambe teya tika teya tika mbula ebetaki okangaki yango mbula kutu ozokanga te obo koteya pamba vanda yo. Bibiche, oui, ozoyoka mpasi, mpasi yango ozoyoka moke. Meme nga moko mpe naza na sentiment, mais nalingi totango mpe na motema. Mama aza kaka mama na biso. Ndenge aza boye, eza makambo mosusu kolandaka te. Ye momona ndenge agifla meme nga na miso na ngai grand garçon mais agifla ngai. Biloko mosusu koma te kokendaka nango ba place moko makolela ose souci ya kovandaka yo moko place na yo moko eza bien te oza na mwana. Soki oza boye mwana mpe akozwa ndenge yo ozali kolinga te ke no ye akoma kobela likolo na yo. Na olinga te nabima na okuta yo ofandi na bana mai ya miso boye eza normal te. Soki mama omoni ke eza mabe okoki koluka ata place moko ofandi na yo mpo oyoka ata makila mama te. Yoka singa moko mpe asepela nango. Non, oza grande sœur na biso. Yo après nga nalandi. Bien maman no papa alingaka ya ndenge solo. Nzambe kalinga akokisa makambo ndenge akenda nde papa biso mpe akenda. Moto atika atika papa na yo, mama na yo, papa na nga, mama na nga comme Marina eza mama oyo tozali mama vie. Ekotala makambo wana motema te. S'il y a un problème, kende ba tante. Sada. Nalelaki mbata mwasi mpo na milukela zuba bo bakatanga kingo oyo nasala nini sala ngai biloko nasala mama te sala ngai alinga mama makasi mpo nayebi elongi ya mama na ngai te nga namona mama na ngai te azoka mama viya mama na ngai mpo papa alakisa ngai ke eza ye So olingaka ngo olela boye te parce que so olingaka vraiment motu ata osala wani okomprendre ke non te oyo eza ke non temps moko boye ya moke. Omoni deja ya mabe deja eza na kati wana. Non maman, zila. Okoswana mwana la miable te bosola na ndenge ya Papa! Gars! Oli! Oza nani? Na maboko na salite ozosimba nga. Nouvelle vague de vie. Kozanga na minioko na mema yo bole. Regarde. Kobosana RT, chaque vendredi na 18h05. Bazambe mama na yo bazolima ata yo moko eloko ebandaki kosangisa ngai na yo esalaki ke ngai na yo tokutana tozala na lien eza tata na bino tata ngo ya bino nzambe asi abengi ye mpe biche ya solo kokosunga nga te nabokola bana bitiko bazanga tata kende na yo famille mama na yo ko kende na yo tika ngai ko eh? tala bibi finesa ma copine personnelle et privée moto abandaki kosunga nga ntango tata na bino azalaki nga nayebi tala kabelo te bible azozwa kabelo ya milai oyo ya ndenge nini oyo azotindelanga bible alembi na ye angola ye wana aki na ye na poto ake vana na france alandi bana na ye atiki tonton rami tonton rami akomi deux semaines ake poto une semaine azonga deux semaines ake poto yoka bato bazoyokana ayebi mpe kakowumela mpe na angola te mpo akoetufe bato ya angola deux semaines na poto une semaine na angola mama ata konge okendaka te Visite famille ya mama ko. Kutana na bango tika nga ko. Bima na yo kende tika nga ko. Oyo monaki ya bien. Yo ozoka kaka. Sala. Olingi na fandela. Oyo monaki ya bien. Olingi na fandela yo yo. Yo yebi tala kwanga yo. Yo yebi tala kwanga yo. Eza ndako ya papa na nga, eza ndako ya papa na ye, jamais okobenga nga na ye. Papa ya koko na yo. Non, papa na nga Papa ya koko na yo. Mama, oyo c'est. Yo yebi mama na yo nde ozala. Yo kuta mama na ye na libala. Ngai kutu moto na bala tata na bino avant yo yo na mokili. Ata tu pichu dango ayebi yango. Yo oyebi mama na ye. Yo mama na zekolo ponga na muyombe. Yo mama na ekolo. Mama abota yo aza ekolo nini? Tata abota eloko aza ekolo nini? Totikaka ko ata kutu yango relation eloko ezalaki relation ya ngai na yo eza tata na yo tata no akei tikaka nafanda ko oyokelanga mawa na bolingo ya nzambe na mawa nzambe oyo nakendelaka 6 heures du matin nake eglise mabondeli sunganga bana oyo mpe bakola mpe nanu eloko osala eza moko bima na ndako na nga Mwana misala ekoma pompi. Bima na yo, kende! Yo! Yo, fungoli monoko! Yo! Longola yo! Longola, longola, longola liboso na nga. Longwa, akomi daya na position na kofandele pena mpo alikima ndako libela. Yo, yo tofungola mama na yo epola na yo na bandaka tata na yo. Nalembaka ofandi kuna esika moko delivrance oyo nakozonga mokolo nini oboli mpe boye ko D'accord, problème te. Dans ce cas, yo bengi revue futila liyebo. Ah, tina ngo. Nazozela. Non, naza na nga na ndako. Pas de sortie en tout cas. Nazozela kaka liyebo abenga ngai puis bon. D'accord, merci. Olobaki na nga chéri na kobima 11 heures. Nous sommes maintenant 13 heures. Ah, vas-y, vas-y, vas-y. Naomela te. D'accord. Yebisa Arnaud naomela te. Eza mbala suka bobengaka esusu ero te ero azalaka na ndako boyebi te azalaka marie nga mwasi na ye nde nazoloba ndenge wana. Osala telefone na ngai. Dadi, yebisa bango eh. Soki oza na ndako babengaka yo te. Eleki eh. Dadi ekomi nini yango sikoyo? Donc bazobanga lisusu te, bakomi kobenga yo n'importe quelle heure, bakobenga na bango soki ndenge balingi. Vraiment ezalaka te, ozalaka marie eh? Ngai naza mwasi te, dadi. Nakoki na yo te. Ozobimisela nga memoire na ngai mpo na nini? Nga ndenge nakema na banzela na ngai sikoyo nde nakende te mpo na yo dadi. Eza nano defandi yango koyeba telefone ya motu oyebi ke eza nano mabe mabe tapengo oyebi mabe na mobali na ngai moko mabe ngai nakoyamba soki esoli nakoyamba mais ekomi ete eske obenga motu oyo oyambi na telefone oyebi? Nayeba ye, nayeba ye te, je m'en fous, je m'en fous dadi. Nayeba ye, nayeba ye te, je m'en fous. Naza na besoin na bango te. Respect ezali te mpona nini ozopesanga respect te, ozofingisa ngai. Mama mokolo okokonseaka ye te mama wa mama mokolo mama. Mama, s'il te plaît mon amour, naza mobali na yo, naza na barelation, oyebi mosala nini naza nango, oyebi makambo nini nasalaka. Honorable Serge ye moto abengi ngai. Sikoyo yo yambi honorable Serge Kayembe azalaka mwana. Mwana yaki mwana mwana mwasi na ti. Vous créez toujours des problèmes dans la famille là-bas. Mwana azo créer problème. Mais tu toujours créé. Hein? Et cette personne azo supporter makambo nyonso. Ati oyo même c'est dans relation, peut-être mokolo osala. Ah bon? Nga na bisa relation? Oui. Mais nga na bisa relation na okati. Yo olinga ngai po ekoma na temps moko boye donc nazala lisusu donc na capacité ya esengo ya libala na ngai te. Mama ozomona? Eh mama Bokolo. Nakolembisa ndenge nini? Nayambi mwana mwasi na telefone. Ngai nayoki mwana mwasi. Atoyebi mwana mwasi. Atoyebi mwana mwasi. Oyebi mosala nini nasala? Bato bazoluka mosala. Pourquoi vous créez toujours des problèmes? Mosala yango yango na ndako. Mosala yango yango bayebi mpe tosalaka na ndako. Oza marie. Il faut oyeba mpe heure nini bakobengana. Eh dadi. Ah, te boye te. Boye te. Nini okolembisa te likambo nini mama? Misu na yo. Nayambi mwana mwasi. Oyambaki mpo na nini na telefone ya mobali bambaka ta biso nde ba biso tuyaka telefone opesa ngai mama yo koyamba soki ozo koyamba. Nalembi, nalembi, nalembi libala yango mpenza mpasi boye mpo na nini? Bambanda bakomi parci par là. Nalembi. Ah, libala yango ya ndenge nini boye esengo eza te boye. Ah. Bamusicien bazoyemba, bazoelekaka ndelo te, bazoyemba, bazoyemba, babengi motu na telefone, soki oza na oyambi me zala poli. Mwana mwasi, mwana mwasi abenga na telefone, yo mwasi ya libala, mobali ya libala na bata mwasi, yo mobali ya libala oza na mwasi na yo dadi. Ngata mokolo moko mona te mwana mobali abenga na telefone, yo heure nyonso telefone ekosone, heure nyonso telefone ezosone, sikoyo nameki ya koyamba boye mwana mwasi. Elekaka na libala boye te mama, moko akokimisa mobali na libanda, bayambaka mobali mpe na tendresse na mwa douceur, yo mpe brutalité na brutalité mama. Mais yo, pesa kasi mbongo na cotisation ndenge ozala totamona elonga na sali. Yoka nanu, eza likambo ya kosala bongo te. Toye nzela moko, oyebi d'habitude soki tokoti awa tosalaka ndenge nini cotisation, yo oti te, bosa kowela kolia mpo na nini? Ande, oh nde. Ayi wena mbie. Ami mbie? Oui. Ake malo. Pardon te, mbie ki mbi, mbi bia, mbi akuncho. Chende liate. Nzai. Eh, ya Nzai uko huyu. Ah yaya. Ana lokuta na yoko. Ah! Ça va. Bien. Problème moi oza na bondima mpe. Ndima mpe. Alia. Wega wega ya. Oseka ngai te. Yela. Chango. Yaya. Yela, kala kama kama. Tena na bon appétit. Elia. Otie mbongo te tani ozolongola wana. Ikanga bien. Ikanga bien. Soko senga mai te lelo. Ikanga bien, senga mai. Bongo soko tiaki mbongo, nde olia lelo. Yeah. Nga bauti koyebisa nga mwana kasi na ngai azalaka na nigeria nkombo na ye nani Akim Kimbolo alobi natika mosala ya pusu mpo ya ye asali ba magasin kaka na njili nayebi te soki bino bokotika oyo akwesa magasin bato okwesa magasin bato ye aza mwana kasi nakuti kwana aza koya te awa bokomona ye alamonte nao c'est ma nièce aza koya voilà quartier. Deuxième, hein? Continue. Ah. yango mwasi no wana moto amonaka mpasi na kobakaka yo te na bafufu ya boye za kutu oyibisi ya bako ya kobaka mpo boye okita te. Oyo bia eza likambo ya soni ya. Ozala calme. Yeah, yeah. Yeah. Yonga na bato te lia. Lia, lia. Et puis silisa. Oui, tafuta mbongo wana. Kana kufuta te. Landa ye. Rosi, na mbongo te. Landa bango. Mama na ye mpa na ye kolemba ngai te ndeko na ngai mama pasi mama tosali 3 jours tozolia te pasi eleki nzala nde ozomonanga awa nazomokoka te nayepa na yo ka yo moto natikala na sunga ngai yo nde otikala ndeko na ngai yo nde otikala nyonso mpo na ngai mama famille na ngai nyonso namonaka kutu te donc yo nde oremplaça famille na ngai mama namona mpe ka nzambe atindaka tozala na yo mpo osungaka ngai mama. Nazomikoka te, ndako pasi mama, nakomi na suka mama, sunga ngai, sunga ngai mama, nzala wakanga te mama na ngai, nzambe aye mama, nzambe akofuta yo, nzambe akosomisela yo ebele mama, sunga libota na ngai, naza na pasi mama, kanisa kanisa nde tozalaka. Likambo yo koteka esimbaka yo te. Oyi awa napesi yo mboka saki ya makala esimbi kaka te, ata kuta nga moto yango apesaka vraimen, napesaka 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 kaka nga mpe nakelelaka ti. Oyebi yo moko ke nabandaki koteka makala, makala na kolia lelo bolie bolongoli ata se makala mpe zango na benefice ya malonga te, kolia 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 mbongo nyonso to esili. Otikali na eloko te. Natikali na eloko te. Nabandela suki kopesa. Ndenge oyebi ke nga azalaka na mobali te. Balakaki na bango nga mbongo na poto epa maki makiese na mwa mobali na ye sembali na Belgique, mais ti lelo nani nazwi code te mama, naza na ngai na bato ebele bakoki kosunga ngai te. Na nazobenga yo. Mama, soki tosalisa bato mama, nzambe akokosala. Mama, mbongo na biso yango wana klasi kabi te baobengana ya liboso donc igo kebu na poto atindela nga mbenga kaka kuti opesi ya ngai oyo semene tobanda ya bana Naza suna mbongo, omoni mbongo oyo oki mokolo mbongo ndenge azolobela nga eza mbongo moke te, eza ebele. Kende oluka ata mapa ata mwa fufu ata nini otia via kopesa kopesa eza malamu te. Ngai mpe nazalaka na mobali te, basungaka nga ndenge ndenge mpe nga nazosunga yo. Soki bapesi nga, nga mpe napesi yo. Zwa, luka mwaye okende koteka. Na ndenge bazoteka ata ndunda na wenze ata pondu koteka te mama. Mama, Nzambe apambola yo mama, okaukaka te. Elamba ozopesa ngo mpo na ngai, Nzambe Nzambe kobosana mwasi oyo te azokanisa bampate na yo. Oluka mpe na eloko olia. Bino bato bokozala lobi soki ozwi oyeba ngai. Nzambe opambolo mama, nakotikala kobosana yo te. Ok, malamu. Merci. Nayebisaki yo ofandaka kuna na nsima na mama na yo, oya kofandela wani eza tata na yo, tata na moto asombango kitla. Eza nani? Nayebi te, namoni kaka j'ai combien, non? Oui, allô? Eh. Fifi na mboko oyo te, Fifi eyawa te, nga kutu nayebi makambo wana te. Ebongo alongwaki Kisangani mokolo nini? Nzambe alola, me ndenge nini mwana azolongwa Kisangani? Mpo na nini okopesa nimero na ngai te abenga ngai? Ngai mokolo wana nazo ngai mokolo nayebi lokola Nzambe, lokola molimo kaka ndenge ezalaka, ngai nazosolola na Emili Nzemba. Mokolo wana abengi ngai Emili Nzemba oyo ya Londres, mwasi ya tous pepele ya mbetolo. Ekasi abengi ngai mokolo wana, aye azaka mama moziki te, abengi ngai lokola moziki na bango basalaka na Londres. Nayebisaki Ani Mbimba mpe akota yango. Sikoyo nde aye kobenga nga mpo napesa ye nimero. Ani Mbimba atuni ngai mpe boni bafifi, boni Kisangani. Ngai na bia toka mikolo ebele tosololi na bango te. Nzambalo mais nalobi ya bato ebele basalaka erreur wana. Bino bokanisa soki oye Kinshasa nde okomona mbala moko motu. Kisasa eza na 24 commune. Bato bazali bavanda na Mbezi, bazali bavanda na Malueka, bazali bavanda na Gombe, bazali bavanda Kingasani to na Ndjili to na Bandal. Mais mpo oyeba esika moto azovanda fo ozala na numero na ye, il faut ozala na adresse. Tika kosalanga ye mobali na ye, bobengi mobali na ye donc ti fifi alongwaki lukisangani bino boyebi kuta alaki bino te. Eh, bana oyo tala makambo. Tala, yoka, tosala boye, bino bozwa nanu kimia, bozwa nanu kimia. Ngai nazomeka nanu kotunatuna baninga mosusu baoyo bayebi Fifi. Soki kaka namoni ye, nakobenga bino. Nayebi mpe esika mobali yango azalaka te o. Malamu. Oh, oh, Nzambe na ngai, tala makambo. Fifi aye na mboka oyo d'après bango ke alali mobali na ye na ndenge aye bango bayebi te, me bayoki kaka ye mobali wana nde moto azobenga bango ndenge nini Fifi abengisaki Fifi. Fifi aye na mboka oyo, ye amoni nanu Fifi. Otala makambo ndenge eza. Banda ye ana abengi kuna te keno akomi na Kinshasa to nde. Soki ayibaki kutu nzela, ye mpe mobali yango alobi azobenga ye na numero na ye ezoleka te. Donc bango mpona bango mpona ye Fifi akanisaki ntango akoma kaka Kinshasa mbala moko amoni ye mobali yango. Omona Kinshasa ya ndeni. Bato mosusu bato mosusu bazala na province na mona ondire baperdama mosusu, ondire makambo mosusu bayebaka yango te. Koma yo okokende na mboka moko oyo yo okenda nanu te. Benich yo aza me nazonga mane susu sika. Est-ce qu'il me donne là? Benich. Il doit la battre. Oyosi omona Marina Ebola. Marina moto azolamba eske Marina Ebola. Mbata kozwa mokolo mosusu yesu okokoma Marina emi ya Benich yo. Non, Benich ebimi banda aza na ndako te. Benich aza na ndako te. Yo mama akende salon abisi ngai ake salon. Okenda kotikete mpona nini? Takusu na nzela bokutana na tata. Yo okomaka nani na solo? Po. Naza oncle na ye. Age gardien. Naza oncle na Marina madesu wana ezozima. Marina. Ça va, hein? Jito nayembelaka yo, nasanzolaka yo chérie. Pusu eza mosala na ngai na mesi, naumeli nango 34 ans. Oyo nasali yango na pusu oyo esali nini? Eempeshe bolingo na biso na nini? Eh? Nakomisako te, namatisako te, olelaka mpo nini? Nalingi te, naboyi, naboyi mpenza, nalingi te. Dis-moi. Na mpenza mosala olingi kotika yango esika osali kaka boye kaka esimba te. Oboyanga mpo ani? Esimba te. Donc raison ezaka ya pusu. Eh. Te, nga na bilo mibale, bilo mibale baboyelaka mobali to mwasi. Okaye nga na mwasi te et puis na faible te. Jusqu'au ozoboyelanga nini? Esimba tata moto esimba. Ka mpo na pusu, soki ozwi mobali mosusu. Ah! Mama ezaka yango wana. Ah, J3 kanisa. Kanisa J3. Yo obanda oloba nga nini? Okolongola nga kombo modero opesa nga kombo ya nini? Ya sukali mpo na nini J3? Koboya ngai te. Naboyi, naboyi mpenza, naboyi. Bon, natiki pusu, natiki pusu. Eh, natiki pusu. Natiki pusu. Naboyi yo, nalingi. Oh, mais natiki pusu. Ata natiki pusu boyi nga kaka. Eh, so otiki na olinga. Eh, natiki pusu. Natiki pusu ya ovanda. Natiki. Elongi otiki pusu. Eh, elongi otiki pusu. Eh? J3. Eza nini? Pesaka polo na ngai. Pesaka polo na ngai. Pesaka polo na ngai. Naolongola polo na ngai. Mose, mabe nini nasali petit? Mère des mères. Kotia na kokumisa oyo azoloba mpo na ngai boyebi te. O apekisanga pusu nanga ata boyi ngai. Alinga peso pusu. Apekisa ngai mpo na bisa bino te. Oyo eza plan na yo mare, eloko esepelisaka yo hein? Po tobanda koyuka sikoyo alongola yo polo. Polo eza tika olongola ye tricot na biso soki eza tricot na ye alati eza mabe. Oyo polo na yo tata elongi eza ya yo. Alongola wa te. Olomiki tozo bazo bongo. Boni nalongola ngo. Nalongola ngo. Yaya yaka. Nakusimba na sel mabi. Yaka oyo nini nini? Tika tika yaka yaka ya bani. Olungule polo bato baza koleka bolungule polo. Oh yaya. Ata mobali na yo. Moto aza kolela yo boye yaya tika mosala eza kolisa biso. Nalingi na ngai yo te naboyi. Nalingi yo te naboyi. Olingi nani kasi? Nalingi na ngai. Na biso misato olingi nani? Nalingi motu te. Oh, question nini ozotuna ye bongo mabe? Nalobi mabe kasi bato kata motuna na biso misato olingi nani? Yaya kita. Soko okende bokende bokende oyokana kuna. Mpo naza kobandela ye. Pesa ye. Pesa ye ko yaya. Oyebi ntango natya ye na likolo ya naza koyoka neti motima na ngai eza kobetaka mudolo mudolo yo. Ah, yo eza makasi kuna eh, yo etoa libeye ye meme nayoki mwana mwasi akobuma yo abumi ati so azalaki yanga Zunga omoni attention. Bongo ya yo ya yo bongo yanga nga na cheche yaya nga naculaka bango na cheche so namoni oyo nga naza kolandi abasi nga motime Papa! Ga! Oza nani? Na maboko na salite ozosimba nga. Nouvelle vague de vie. Kozanga na minioko na mema yo bole. Regarde. Kobosana RT, chaque vendredi na 18h05. Nouvelle vague de vie, attention banga l'État. Marina, mwana mazwa liputa oyo bakisa likolo. Kolele te ba. Tonga ba rideau. Marina. Marina. Banda ntongo ntongo olamuki. Nzambe merci namoni otie ndako. Esiko osala mosala na ndako. Nasala mosala mona nga nasala mosala te. Oyo bango bakokata mama. Marina drana oyo oyo olaleli kundetu na yo okubi ata. Nakumbaki nakumbaki bando tali te. Marina mwana mutambongo. Eh! Ye bebish nabongisi nga moko nake oyeba pasi nga moko nabongisi yo bilamba na yo moko kutu opanzaki bilamba na babodi na batala yo kutu sala baba osokola te brosse nomo ya minu na yo bazwela yo bapesa yo batielo soda. Marina kolia na wana eza na oba osala eloko chez Marina ane mwana mosala na bino mama nga mona asala mosala sokola bilamba Jericho na ntongo avana bima na Toi, tu travailles. Eh Jericho Eh, eh, je kosela kutu makambo tolobanga te mwana moke moto aza avoue alobeke yambaokombola ayosala yango na ndako basani ya pamba ozolobaka toyebi te mama oza na ye mama aza ya na ye ya na ye aza ya na ye mama papa ye asalaka mosala alamuki na ntongo ata kosukola pamba na asokoli te achange kaka bilamba tia babota ye awa nakuti mpe nakombola maboko eloko tasala yango mama atikika na ye ozwa ye. Donc ndenge oye boye mama na bino moto atindi yo. Une femme doit travailler d'abord dans leur maison avant oya kolakisa bizaleli ya malamu awa epai ya mobali na ye. Eh, mama. Biloko nyonso mama napangusi na ndako na Non, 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 nasepeli te. L'enfant, mwana moke moto aza koloba l'enfant. Nkombo na yo nani? Jericho. C'est Jericho. Donc, omoni bana oyo baza na bakombo à l'époque oyo eleka bazalaka mayele. Jericho, est-ce que yaya travaille à la maison? Non, c'est ma maman qui travaille à la maison. Oh là, oh là, oh là, oh là. Allez, prends ton lit et marche. Prends ton lit et marche. Ça va, maman. Okoya kosala omoni mwana abandaka kosala mosala epai na bango. C'est ça, oya koflate biso te. Nsima oya kosala epai na biso, biso ozolakisa biso bizaleli ya malamu. Tandis que epai na bino, tala ndenge ya na ozoloba boye. Ta façon de parler eza bien te. Oui. Elobeli na yo eza kozogangela ya na yo. Eh, mama na ozangi mama, mama. Ozangi mama na bino. Nazolanda ezaleli mama na bino elongo. Aolukelanga ba problème mama. Mama zuwa ye bokende. Kende kobongisa epai na bino. Bongo yo kobongisa epai na biso. Oyebi boye. Avec les Judah baby. Jericho, toi tu as peur de quoi? Kende kaka mama. Kende mama. Na kende. Mais Taylor ndenge kotika oya na eloko bakata boye. Mama eloko oyo bakataki yango lebeli. Comment tu peux oza koyeba ya bokilo na eloko mokuse boye? Yo koyambi ye kwa. Oh, na etali eloko na nsima yo. Jericho, ta yaya ta façon de billet là, c'est pas bon. Il est quoi? Elle est pourrie. Oh, oh, mwana moke, mwana moke aza kofinga Elle est pourrie. Oyeke mwana soki aza koloba français boye po otale bien. Mire Jericho. Yokanisi muntu ti bakende kopesa kombo ya Jericho. Seke batali aza na bongo ya monene bamamiki mire Jericho. C'est comme euh, nani Taylor, eh? Taylor asalaki abandaki kokoka sentiment te. Merci, mais c'est Marina, ça fait un bon temps. Balobanga taylor zela zela ok mbongo wana feso nga ngai. Nayebi. Marina, comment ça makambo nga na nko tout ça. Nasala nkote nga mona yebi. Oyebisenga deja na nini? Même ke kuna pesa. Hein? Mode ko lekisi nga. Oh malamu. Nano so moke mpe naloyi to bien. Bandela, bandela c'est le c'est le. C'est toi yo moto osala bazoba eleka donc bambongo ebungaka awa na ndako baretard azonga na ndako ah donc eza yo eza ye te monsieur okoki mosala mosusu te okoki ata porte te na baoyo baninga basala kuna baninga komokombola baprince pourquoi osala yango te donc oya koskoki mwana bato c'est ça oyo oza yango besoin. Yo, Non, c'est bon. Ye, mobali ya mwana na yo soit disant eza nini po akota mwana bareta akota alibisaki mbongo na ndako te eza aventurier. Papa na bino aza aluka moto atya belriche zemi aluka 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 amonana te lokolo ye. Eza ya Belgique te mama okanisa. Eza ya zoba ya mwana oyo akozala famille na biso soni ya kota ndako retard ata mbala kozwa. Mama aza mobali. Aza mobali. Yo nde kombo no nani? Ah! Mwana de gamu azala na ngambo. Biso garçon bato nyonso yo. Mama sobe sada. Kam no no. Eh. Asovaki yo na limamba kuna si Tomi le defendeur alingaka beta yo. Yo. Asovaki yo. Ye moto alingaka beta ye. Mama bibisi Papa sauveur. Lokola osovaki ye. Yango yo mama na yo bazongisa bato soni na beni oyo. Soki otali ndako wana kuna ndako ya papa Kula international. Otali ndako ya nsima oyo awa. Ndako ya Tracy Futila Matita mikolo tozobenge mai. Otali na katikati ndako ya salite ezanga sans na bino. Ndako na ndako na bino. Moni yo. Yo. Mwana mobali oyo, mwana mobali oyo, tala yo ondimi kobesa telemana, telemana, soma, Marina, Marina, bima, bima, koloba na ngai eloko te, bima, bima wa, bima wa. Non maman, soki alobi omona nga mabe, yo moko ba bêtise yango tosala sikoyo. Marina, yo oza na posa mibali. Donc Marina, nga namonaka yo lokola oza nao na ngambo oyo. Na ngambo oyo, eh, oza nao na ngambo. Nzoka yo moko na volonté na yo osi okatisa prince kala. Yo moko na volonté na yo osi osomba biloko osenga na retour. Marina, eloko nini mama asalaka na mwana na ye te? Eloko nini oyo ngai via osenganga ata na se ya pongi nazolamuka napesa yo Marina? Eloko nini oyo ngai nakoki kopesa osenga nga mama napesa yo te mpo okende kozwa ata toza na posa na ngo. Oui Marina, okomi na posa ya mibali, problème te, mais na mobali nini? Mobali azopesa nga mposa kosanza aza nozi. Tufi ya tata na yo, tufi ya tata na yo, tufi ya tata mwasi na yo, tufi ya mama nyonso amemi ya tata na yo. Leka, leka kuna. Parce que tata mwasi ntango akolobele ah mama yo yo mwana mwana normal. Ya solo non mama. Pake wana ezokosa yo. Soki bato mosusu mwana mobali wana ye ye moko na bolingo ya Nzambe, Nzambe oyo ngai nasambelaka ntongo midi atindeli ngai aye sadam mpo na ye nakuti mwa mobali na matutu te. Ozobanga ye, ozobanga monene na ye. Okuta buzoba mwana nga osimila tutu te. Mwana na ye basakana na ba garçon ba solo azaka kuna. Sadam soni. Ayebi loi jamais na kosima mutu pamba bo natangi classe. Natangi ko yete. Loi, loi. Ebemba loi. Eh! Ate, Marina! Marina! Marina!